Kinshasa oyo bana ya Kin babengaka yango na lingala Kisasa boyebaki ezali capitale pe la plus grande ville ya République démocratique du Congo oyo ezali na superficie ya 9965 km² pe population na yango na 2018 ezalaka bongo estimé na 13,2 millions d'habitants. Population ya Kinshasa ezali bongo 3e na kati ya Afrique après Caire na Égypte pe Lagos na Nigeria. Mekeba Kinshasa est bongo constitué la plus grande agglomération francophone na kati ya le monde entier. Wapi eleki kutu Paris capitale ya France pe Kinshasa ezali bongo figuré parmi ba agglomération le plus peuplé du monde. Kinshasa ezali bongo situé na rive sud ya fleuve Congo pe ezali bongo na niveau ya Poul Malebo. Kinshasa ezali bongo kotalana na Congo Brazzaville yango balobaka ki Kinshasa Brazza ezali mboka moko pe ezali les deux capitales le plus rapprochées du monde. Kinshasa ndenge bomona kayango bongo ezali na statut ya ville mais plus de 80% de superficie ya Kinshasa eza bongo na espace rural topé forestière. Kinshasa ezali bongo na 26 communes pe ba habitat ya Kinshasa babengaka bango ba Kinois. Kinshasa soki oyebaka yango te yebake ba kolo na yango bazali donc ba kolo mabele bazali ezali bongo peuple oyo abengaka bongo teke umbu. Kinshasa ezali ville moko cosmopolite oyo wapi eyambaka ba étranger ya ndenge na ya ndenge pe na Kinshasa balobaka Kikongo, Chiluba, pe Swahili mais munoko oyo edominaka elobamaka na batu nyonso ezali bongo Lingala mais keba ba Kinois pe balela français surtout que français ezali langue officielle. Ba Kinois ndenge baza wana baza makasi pe balela cop na ndenge ya kusakana te donc na kin boyebake ba Kinois pe balingaka politique balingaka sport ba Kinois balingaka culture mingi mingi musique po base ya musique ya mboka na biso ezali bongo na kati ya Kinshasa. Ba Kinois balela éducation ba Kinois balandelaka pe mingi makambo etali santé mais keba ba Kinois soki balamuki na tongo bazwaka mwa ya moto na midi mwa moteke. Et puis na pokwa keba ba Kinois okokuta bango na ba coin ya ndenge na ndenge mutu na mutu aza ko bouler aza ko réfléchir ndenge nini lobby ekozala. Kinshasa la belle Kinshasa ya bana ya kin boye ba Kinois baza ba courage ya danger babuka na kana cop te donc cop nyonso ko yela ye Kinois akosala yango azwaka risque na masolo tu. Kinshasa ezali bongo capitale ya République démocratique du Congo esika ba institution nyonso evandi po Kinshasa ezali esika oyo président ba République avandaka, président Assemblée nationale, président Sénat, premier ministre, donc ba kondi nyonso ba vandaka te na Kinshasa. Donc Kinshasa ezali base ya masolo tout ya mboka na biso.